D'autre part, tout le baratin, tu développes un macambo, tu n'as pas ça, moi, les santé matières, mais toi, tu ça. Il y a que l'opango ya moto soya d'aller chantier bâtir au vanda, au royaume ça la comparaison te nakolo l'opango. Ozo foutera na l'opango yanga. Moi comme ayo, des ateliers de réflexion et premier point, il y a nos bidons. Il y a raisonné et pas y a moto, na et pas y a batu. Et puis peuple est coquenté na. Donc il n'a ni raison parce que les lots privilèges les alliés. Moutula mouta créer page naé azana droit il y a koloba ba n'importe quoi et de repousser savoir naé na makanisi naé ça que quand le pango wana na zo audacité il y a ko faire voir ko fiolo mide le pango na ngeli ki ayona munene na loba ya moto mais ta que locataire na ekeni piana azol ba place la bande ko foutel donc place na banda ki ko foutel moyen ba comparer na place kolo le pango banda ka moyen ba ça la comparaison là na yo moko. Et puis tant on va penser que batu bakende ko vérifier le point ngo ya lobby que l'équipe a Kofi à moni ba image à mettre Kofi Olomide à garde à kebisi ko faire biso ba balancer ba image wana ko faire au sam wana ba périque na yo tant on zo là donc eza eloko nyonso tout tozo lo ba ke monde e bima na niveau moko bien na bemo kila batu eza bien. Mais baza na kati ya mokili baza na raisonnement na bango baza na ba caractère na bango nde to vi problème na mokili tozonga kaka na 1990 quel piana Kofi baosolani ni donc c'est-à-dire quoi iloko nyonso to ye ko dénigrer faire et PCP bien récompense na nie mode très bien ndenge makambo ekendelaka il y a comme ça faire le la camarade ba faire bazali batu oyo tango bala kose basali bisque le kona na kombo ba bengi eza pasi et ko kitana makambe belé ba faire ba kiko sala lokola ne de marquis et ko fait ça fait le ba fait ça fait comme fait belé à cause ya batu wana et loko nyoto tu ezala kaka soki contrat ya malamu et na vie na biso mutu nyoto aroye ba de valeur na ye mutu aroye ba na telemi wa pinazo luka nini donc il y a des ko faire voir ko dénigrer faire et ya ki to côté ko éminer faire ils ont les faire ya ki pour du botte na caractère mais ba ta faire et puis benge yuma. Donc il a tout ça qui est dans makambo oyo mora yebi oyo bénéficiaire pour naé oyo ezelengi pour na makambo naé oyo est nécessaire pour naé oyo ya juste visa et dans makambo belé mais dans tout ça acha ngo na calculité faire ba beti na fali ku ba podium moko ni azalaki na BCBG makambo belé to mi yebaka ningi nini ya koteka la Kofi Olomide ni au moins na Ken Piana okoya ko dénigrer Kofi Olomide nzo ane Kofi Olomide soki mokilima ya simezongi Kofi Olomide na quel piana bakoswana te Kofi Olomide ke quel piana kobude Kofi bakoswana te kwa mais que peu ko détail ba Kofi Olomide siko quel piana koma ko atterrir côté na masi ya mabele à l'occasion de rien pour na quel bénéfice tout autour ya bato bazo Kofi Olomide ba ko pesa Kofi Olomide valeur te ba ko teka respect à Kofi Olomide te yo so lui Kofi Olomide retourne avec teatro bengi na pelle c'est qui s'il vous plaît à retourne mais so il andra bengi osani allo ya langue japonais ce qui Sandra Kazadi soit disant cousin Sandrine so la bengi osani ayambaye Nyamakor so la bengi ayambaye mais yo so bengi bo ça la même émission pour tali sa valeur ne moi ayambaye exactement tout autour ba ko komba Kofi Olomide yango monaka esprit oyenge daka esprit ya respect et daka esprit ya kobude te oyo bato bakanisa donc ntongo ozali d'ailleurs obeta na oyenge fodaka na image ya oyenge pourquoi lelo bato bazo koaccuser Mignon Abraham pourquoi beta na oyenge pourquoi komba oyenge dolata mais pourquoi peu ocheke Mignon Abraham aza nde travailleur na oyenge maza oyenge c'est-à-dire quoi azalaka susu na oyenge te mais teke kaka mama boti moto aboki kaka mwana maria tout tumbaye bara toujours et le gaba problème ce que zalaki qui était kabamba wana bato yango comprendre que était ba kombo na misatu o ba botela yango wana tellement ye moko pe azwa kombo moko o ebombami wana comme lokola neti poste non que yesu kwa bimisa maria tumba Poutine wana siko toi que desko na ninga ba risi mais besoin na biloko moko bena moto bo talisa komba Kofi na bato bazana valeur na te sanga siko moto to finisa ko fedana. Je reprends. Les Kofi Olomide à sa grand,
botika ye akufa na grandeur na ye azana makambo oya sali azana bamboka oya tamboli ayebi kotambusa lokumu yako ya Congo bayebi ekiye Kofi à vivre na kati yako ya Congo mais bato baza pembe na Kofi Olomide tiake bayebi valeur na yete baza bata sentiment basepelaka na Kofi te mais basepelaka na quelque chose ko papesa na ndenge ke oyo ye azalaki travers ya BCBG lelo comme indépendant soki ba aider lo na obetende c'était ma beza c'est là ouais c'est ça le problème d'ango batu bayate obanda bango mabe invitation pour ardoise mais avec divin ba invitation en bois netika kabasali mon Joseph tata moboko ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na ba follow nango jardin de Dieu invitation boy bongo ya mukolo fait ilata mabe maison divine a bosali binote a tcheli binote promotion ngolé ya pamba maison divine badi ngamboka boité. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Salut à tous les internautes. La chaîne Congo SMO officielle plus télévision où il a qui s'y tient. Na pesi ba poni na biso nyo surtout ba moté ba tout batala ka biso tout ba tsaka volontaire ko cha méga crédit na ba poto pe wifi ba Afrique du Sud na pesi nyo surtout ba moté na pesi moté l'équipe technique qui accompagne l'émission les jimoto les show o to boire moto sopela moto na biso na mai asuka na ndenge ya lo par rapport merci na général manager Clovis Fimpa motema ya mama Doris Fimpa na pesi bambote belé papa vraiment bambote belé papa bana na pesi une fois encore bambote belé merci na Arnold Matumuna grand prêtre mayama ya moto maya tout moi maramba biloko ezo sila esila rara maramba ngo pesila esila rara maramba ngo pene vide na zanga moko te to kosola lona Konistar ya kosola les belé ya rusolola eza ebele konista au kota na ebite so ça déjà entré Arnold Matumona ndebi nde makambo ekendaka konista Clégie Show air de show air moto bonjour Koni ouais bonjour Clégie Show na ndenge ezalaka toujours tosuka na biso na lo au total sarabatu faut teta batela toujours frais c'est ça na ndenge ezalaka toujours ekenda batetikala bato toujours nzambe mo ebinenga tambosaka mokina Clarisse de Canto Nathalie Lutadi la Chaga Lutadi la Ami Goje Lutadi la bana momene la pesibino bambote Richard Akunji Arika Akunji 2-0 Diesanda Kolo Aïba Robate là di Diesanda toujours ezala bien animas avec Pera Gitala Molobeli Yabana Fokobel donc Kola za vision pena provision ezala toujours Blaise Loué et Tita charge abana mwamba bo pesa confiance parce que azali na vision pena provision die Zola London yo ebindenge kendara Paris 20e toujours tonton li feka la pesi bino bambote grand-père Gauthier Mouteba yo ebindenge makamuna te kendaka Duda yoka Vova yoka avec Pichuki Nzeni yo yebi toujours Blandine Lita moi c'est Nzambe na pesi mbote na ndenge ya London avec Sam Kunku le nécessaire yo ebindenge ke makamutema ya Aimé Kunku bolingo na bino ezali plus que Adana Eve na Jardin d'Eden Kolo Aïba Robate la bino teliko prêtre la nenga London City Kolo Aïba Rosano toujours salon Ngiringoto ndenge zela Sam Kunku coffre fort Europe mbala na marambo ndenge zo kin coffre na pesi bambote belé père nazo benga na moni ba pel manqué belé moi problème écouteri ya chombo nazo rappeler Konistar ouais rapidement tout est autant l'analyse n'a peut-être so qui tant l'analyse ya Ken Piana se permet de dire que Kofi Olomide lupango ya bande kovanda na mon fléri leki lupango ya Kofi Olomide na munene Kofi Olomide ayoka jaloux akomera ko menacer kotinda bato ba menacer tango yo comme tolo makamba bongo yo tanke mutu pa maele ko définir onde d'autre part to le baratant to développer makambo o to lingara to pesa bato vraiment moi les 100 pe matière mutu ba tesa ni eliaka lupango ya mutu soye dali chantier batio ovanda okoyi ko sala comparaison te nakolo lupango ozo futela na lupango yanga moye koma yo des atédos réflexionnels et premier point ya no bidon
ya raisonner epai ya moto na epai ya bato et puis peuple ekokente na kofi donc na ndenge ya raison wana parce que lelo privilège ezali moto na moto créer page na ye aza na droit ya koloba ba n'importe quoi et de repousser savoir na ye na makanisi na ye oroboya te po parce que moto na moto na lolenge na ye lopango ya moto na place ya bato ozofutela basala yango comparaison te na bato bakozwa matière wana bayeba kotalisa ye na bamessage bayeba kodécortiquer te epai ya ngana na epai na donc bande kovanda po akengela lupango donc non tozoloba lupango ya bato mpo sukasuka olongwaki ekozalaka te vanda na yo en attendant lobi ntango na kobanda misala okokende ezala ou soit 30 mètres c'est 35 wana eza koconcerne ka kolo lupango etake ko lupango wana nazwa audacité ya kofaire voir Koffi Olomide lupango na ngeleki ayo na munene na aloba yango te mais take locataire na ekeni piana azoloba place na bande kofutela donc place na bandaki kofutela moyen ba comparer na place kolo lupango avandaka moyen basala comparaison wana tala na yo moko et puis tant oloba pene ke batu bakende ko vérifier lupango ngo ya lobi ke eleki ya Koffi amoni ba image a mettre Koffi Olomide à garde a kebisi Koffi biso ba balancer ba image wana ko faire au sam wana ba perruque na yo tango zolanda donc eza eloko nyonso tout tozoloba ke monde ebima na niveau moko bia mabe mokila bato eza bien mais baza na kati ya mokili baza na raisonnement na bango baza na ba caractère na bango nde to vivre na mokili tozonga za na 1990 quel piana na Koffi barosolani ni na 1990 déjà Koffi Olomide azaki na 34 na 1990 Koffi azaki na 34 siko firo mesure azalaki na vie nini yo za na vie nini ntango ozokoluka ke otya lupanga badina oyo ye azalaka nango donc ozomona ke et puis ntango omettre en garde yaloko pesi ultimatum eloko ebele clégie nga biloko ebele omoi teke yo zwi ntango otala ngo nga na biloko wana zwa ntango otala ngo te mpe ekutana na ngai te parce que tout le monde a déjà coin leo na ba page a coin tout na makambo ebele ba énergie obimisa lelo o mais page elle profiter pona elela yo siko eloko ne osala logo ya chaîne de mutu moya bazo eloko wana ezate mais fur et à mesure que condition oyo lingaki ezala le seul chaîne oyo ezala na bureau oyo ezala ba norme na kati ya martyr donc ekutaka déjà makambo déjà mbongo ebele siko soko sali logo oyo ekozalaka te tovandi ke tosala bemission moyen bata bapage babénéficie na motoki na yo ezala te sikoyo oyebisanga sikoyo makambo bongo tosololaka nano te keni piana komi na age oyo ya kokebisa Koffi même nanga mona kobanga ndenge kama mama bata Nigeria bakamwaka vraimen donc ngai bakamwa ndeni Élisée Boka napesi yo bambotela mosika ozali joli zola na Pamela Lisiki bino tu bozala bien na joli mbala eza biloko moko bifuto ozala nano barespect omoni miziki oyo baparti pris ebosanisa bato stati nini oyo Koffi azali respect nini Koffi aza nango pourquoi nga nakizaka kaka balangue japonais okutumbela Koffi Olomide libulu ya baproblème mpo lobi bazonga na motu ya Koffi mpona nini iyebaka kotekaka Koffi Olomide aza costaud reprendre ntango nabeti déjà kete na 90 Koffi azalaki na 34 ngai naya chez Koffi ntango naya Koffi nakuta Koffi Olomide na 190 ya Maroc moto azomemango vie Christopher papa na bamambo wana aveni Lubumbashi place Koffi Olomide place omonaka sonal ekoma reprendre donc place ya koma wana donc omonaka kete makambo ebele toni yebaka ndenge nini ya kotekaka Koffi Olomide omonaka ken piana okoya kodénigrer Koffi Olomide nzoka nde Koffi Olomide soki mokilima ya nsima ezongi Koffi Olomide na ken piana bakoswana te Koffi Olomide ken piana kobude Koffi bakoswana te po ani mete mpe kodetaye Koffi Olomide siko ken piana koma koaterre kotie na mase ya mabele à l'occasion de rien pour na quel bénéfice tout autour ya bato bazana Koffi Olomide bakopesa Koffi Olomide valeur te bakoteka respect à Koffi Olomide te bazoela Koffi Olomide ba problème mpona bapingisaka Koffi Olomide oyo eza tre ya motu yango eza pas problème ya bato tout autour na ye ou eza problème na ye moko yo so oluki Koffi Olomide autour na ye te ato bengi na appel c'est qui s'il vous plaît autour na mais soki lando abengi osani alo ya nini japonais soki ke Sandra Kazadi soit disant cousin na ye Sandrine soki abengi ye awasani awayamba ye
Nyamakor. Nyamakor. Sora bengi, mais yo soro bengi, bossa la même mission, autant sa valeur n'est moyen, et ça te remonte tout autour, bah, retourner comme Koffi Olomide. Pour on a bêta c'était. Soro moni le lo ken piano, après mutalibo mate. Sora comme na poana, ata avec makamuni la ndodo memele na vie, pona valeur ya Koffi Olomide, mais valeur ya Koffi Olomide. Et vous avez bembe, c'est vrai, nae pona bolingo otada, doucement, doucement, malembe ata malembe ma, ibisa babot pe baingaso. Banjembo wana nyoso tu wana, botala rakete, bozu lo chance ozana kofion kochonga ewan. Mais beaucoup wa roteka été pourquoi? Mais bozo elle est toujours basalité, bozo elle a toujours au parole poto poto, bozo elle a toujours au parole babile batuale. Na sani wana bola cha ngo Koffi Olomide na kati bola cha Koffi Olomide sani o batu bale mabumba ngombe ba mafuta no tibo cha ngo na mutu siko yebisa ngo pousser wapi est-ce que na mokila sima 93 est-ce que ken pia na robeta Koffi Olomide masolo mo bia salité pena na repesa inzela wana ambuyi bwebwe bien ilungu dans soki a vu peut-être accès à robeta masolo ya Koffi Olomide na ninga mabe accès zo uta mingi pas tout autour ya bateau Koffi Olomide pesa la confiance mais ba ko teka valeur ya Koffi Olomide. Bon, mais na ba bêtise. Bah, mais na ba bêtise parce que les locaux l'anglais soit que guerre na quel piano on n'a pas Koffi. À répondre l'anglais parce ba propos na et réponse les raisons là Koffi. Siko biso siko batamaye les autres heures on l'avait venez boye ba ko transmettre valeur ya Koffi boye ba ko tala la grandeur en mouton ni boza la ranaye. Mais tant que bon bazo on va regarder on va tchatcho et tika la toujours tchatcho. Donc tchatcho le ambiance. Reprends. Yango siko bango ba memela Koffi na ndenge ya tchatcho. Chaki rumba ba. Mais ce que soki Europe ça peut idée. Ya ndenge nini au quartier latin ton entourage à Koffi ko sala po respect à Koffi ça pas ba ko sa net ndeni. Donc Koffi Olomide poza la Koffi Olomide senge na ngoti ke poza na bato ba fingila ye bato. Po ayebi no roloba. Ye morona. Aza moto akenda nchika passa na bande de l'école ayebi ko raisonner mabe na malamu. Ngana ajuanga na droit pesa Koffi Olomide conseil été. Mais na dotala tout autour ya bato bazana pembe na Koffi ba ko garder valeur à Koffi te. De ba ki tsakomba Koffi na sie po na makambo bezanga mutu na makolo. Parce que au kenoluka guerre moko be na mutu mo be retour fallait zonga et pas na yo moko mais et pas quoi et pas Koffi. Siko nana o fingi sa Koffi Olomide. Parce que toyebi ke Koffi Olomide da mutama ya mayele siko batuni azo na bango. O ba rotali sa ki est Koffi Olomide. De Koffi Olomide so rotali déjà que grandeur na ye. Ko banda déjà que ti ba disque ba mbabola. Ko tala déjà ko komanze mboloko la cible ko la ebale mbongi ko pesa keser. Soko ba nikoya ba maleme o tali koya ba ari to tali biloge bele dino bokana ba yembi na âge ninyo ko fa yemba ki bo ba niko décortiquer batu ba sepela. Mais besoin na biloko moko bena muto bo tali sa komba Koffi na bato ba na valeur na été bisanga siko. Muto to fini sa ko feda na. Je reprends. Les Koffi Olomide aza grand botikaye akufa na grandeur na ye azana makambo oya sali azana bamboka oya tamboli ayebi kotambusa lokumu yako ya Congo bayebi ke kiye Koffi a vivre na kati yako ya Congo mais bato baza pembe na Koffi Olomide take bayebi valeur na yete baza bata sentiment basepela na Koffi te mais basepela na quelque chose ko fa pesa ba donc basepela na Koffi te parce que tout ça long so dans la respect pour yeba ke valeur à Koffi pour yeba transmettre on pas bato mais take yo zo na ba bêtise na komba Koffi ozo finisa na Koffi Olomide yango mona ra mutu famille ba oyaza po miye ba ke mutu to va na grandeur les alini ni oya mutu ya ngo mais to ya na be sanité mo be na kombo ya Koffi ke mutu lo wa ken pe na niveau ya Koffi na Koffi te azala niveau ya dénigrer Koffi te mais à cause ya tout autour ya bato bazala pembe na Koffi yango mona komba Koffi da sali ah OK rapidement bato ba na pousa ba yeba affaire oyo na si konistar alimboli yango penza bien ba tu peux comprendre ba comprendre pour le deuxième sujet au donc quelque chose là les affaires dynastie bimi tout le monde na TikTok qui peut simbilinga il y a une fille na TikTok à la star a manqué na ba propos na ye ba weleli libanga na episode qui déjà histoire ba boa ki kombo mo Marian Tumba ya kanisiye zoki zayete a sepel na libanga pour ba yoyite ke zayete a tenir ba propos mo mabe contre Ferry et puis à mettre Ferry en garde a tindi pe da batu na ba taquer et par après tout moni
ba yo tchana story à faire et créer pena makelele ba genre ba désagrément no golo baneti ndeni après il faut que c'est un pardon dans tout ça nde to vanda ba photo de la batamayele na Congo awa to tamboli to zana ba 3 kombo to zala na non ya famille to zongi lisusu na poste non toujours dans na kombo mo be ya ndoi ya famille de to vivre na prénom de ouais dans la très nécessaire yango nde singai kombo onga na créer le quoi net star na dans le rôle la étoile ya famille po batebele bakena nango toujours koni star mavinga wana ningo zona kombo déjà misatu wana ezaka ngai obo anga de koni star toujours ngai mavinga eza tout toujours nga parce que dali non des familles ndenge tokendaka nango toujours mais teke kaka mama boti muta boki kaka mwana maria tout tumbaye baka toujours et maluka ba problème ce que ezalaki kete kabamba wana bato balingo comprendre kete bakombo na misatu o babotela ye yango wana tellement ye moko pe azwa kombo moko o ebombami wana comme lokola neti poste non que yesu kwa bimisa maria tumba Poutine wana siko fa ke nesko na ninga ba risi parce que eloko nyo to ne to vivre aboye mutu na mutu fa ba repesa la valeur ya famille na bango mutu na mutu kala tozo robota mabozo mona ke mutu mususu ke bazo bengi lokola pegi kinzunga c'est-à-dire aroza la tension ndoya papa leki na bango ou soit baroza na dadi kinzunga papa moko mama moko mais bazana ba relation na bango ne makamunyo tout ekendaka to revendre le okete trésor pembele babo arrête trésor pembele na koma siko trésor pembele l'imbattable reprendre il faut baye ba ndenge nini ya ko valoriser peut dans la rara toujours et donc yango benga akete il faut ko sécuriser libanga o ekomi lelo bimisa ba komonyo to betela bil bimisa ba komonyo so zangi na bomwana ko baye ba kezayo est très nécessaire on a vu ça Robinson Mulenda na musiko zali na pesi ba mbote la musiko zali un mètre 90 yo na crédit boza bilai moko bombela rabateur na linga osala émission hôtel maté pour parce que bimisanga mukuse 1m80 na banga ngo te pana na sala nini na dundamaka donc to miye baka kopi pe c'est la ba kombo yango mo la rendeti Clarisse Lutadila donc ba Lutadila na bango musi déjà bato so ba komango elle temba la moko mais oya bango ezwa n yango différence na bango Lutadila donc bango bazala so n wana et différence aga na bato donc batebele fo baye ba ko rassurer surtout dans le monde alibanga yango mona ba komo bazakala kala ozo mo andeti ke mutu ba obo lwa ndeti kete papi tombala ata oye papi chome bayebi ki est papi tombala oya teka kombo baye ba kete grand frère ya Dido Mbala donc makambo ke ndela bongo ceux qui ba boki par exemple lokola Teliko et prêtre donc ba différencier ba Teli bazali mais Teliko et prêtre bayebi ka na Londres wane kendela bongo donc Chirac Niki Cardozo ndenge bino bata Londres bozalaka Jean-Claude Mimbangu na pese bambote na salon ngirengote na joke kembilo oya bino ke ngone ratarati dai ba ye ba ko bongisaka ba komone bokende di Poutine so okena obima ya mwana papa na bino so to komi mwana ku ya Poutine donc c'est ça le problème non dazo bimersulo wa mwana papa pour papa tiki na kombo wana te mais yo siko tango nzamba pesi eloko musu ya to likabo mususu héritage ba roti kologa kombo mais immeuble te yé parce que ça la kombo na pour lobo za bénéficiaire c'est ça donc mais héritage batiki la batuda éducation nako na kombo papa roti la bino banda ko kili mais soki ki ba papa le ki na batata mo si balingi bino te donc référence à papa na bino etikala et bunga on a lo bayeloko moko libanga na papier so mbule beti na rozana ndira spena na rozana na continuité que to sepela na ili susu ezana libanga na papier so mbule beti na rozana ndira libanga donc la kisi ke bateau batekara mapanga baye ba mbongo ici la mais libanga sala ni etikala comment se fait-il que bateau to bateka mapango kelelo baza ba perdant au comment hôtel pa na bino na musika mais mbongo lia mais libanga sala ni etika ngo moni ke samso tanga buka mabanga e barati na ke force nzambe il faut mutabata mara toujours na se ya libanga ok konista na lingara ya na ngawu po apesa ba pembe moni pembe to lwa pembe konista pena mutu akabula rangu ya pena likamususu ezo ya moto ezo kende mabe affaire fali pour pala Koffi Olomide mais mignon Abraham Azumu kanda na sima ya fali pupa alekea na TV babengaki yuma dute ye aza yuma te soki aza yuma c'est que faire ndaza première yuma parce que faire
ndaki nda pa Kofi Mutaliboso ya kika pa mona Kofi Fally Ipupa. Donc c'est-à-dire quoi, il y a surtout il est qu'au dénigré faire et PCP bien récompense na nié mobé, il y a très bien. Ndé makamongo et kendelaka, il y a comme ça faire le rôle la camarade ba faire bazali batu oyo, tango balako se basali disque le kola na kombo ba bengi eza pasi. Et ko kitana makambe belé ba faire ba kiko sala le kola net de marquis, et ko fait ça fait le loba orchestre ça fait comme appel et belé à cause ya batu wana. Et le gonyo totu de la kaka ce qui contrat ya malamu, il y a na vie na biso. Mutunyo tu aroye ba valeur na ye mutoye ba na telemi ou api nazo luka nini donc il y a des à faire voir to ko dénigrer faire et agi to côté ko émiler faire ils ont aller faire agi pour du botte na 45 mais ba ta faire et puis ba benge yuma donc il a tout ça que et dans na makambu o ye mora yebiki o bénéficiaire pour na ye o ezelengi pour na makambu na ye o est nécessaire pour na ye o ya ju visa et dans na makambu belé mais dans tout ça acha ngona calculité faire et babeti na Fally Ipupa podium moko hier zalaki na BCBG donc il fallait ça la continuité to ngolo ba lo ko et tana ba musicien ya wenge et zana ba travailler ya wenge donc il y a un moment là tout ça beaucoup de millions Abraham na compte ya wenge te pour la logique des choses millions Abraham beaucoup de na compte qui est aza en solo mais ngana sepela pe Fally Ipupa lobelo moko abiba tubaya na wenge ba beta na wenge baza ba wenge te ba wenge baza ba jibe piana ba Weranson ba Blaise Bula bango ba wenge mais ba tubusu ba wenge te ba betende na wenge yango salaka toujours que te école ya wenge eza lokola ndeti otokolo baneni eza lokola collège ya ba administrateur oyo yo balambi elubu batunyo surtout ba ozala ningi yawe ya wenge yango monaka esprit wenge daka esprit ya respect et daka esprit ya kobudete o bato bakanisaka. Donc, quand on a dit au béta na wenge, faut avoir une image ya wenge. Pourquoi les gens doivent attiser Mignon Abraham? Pourquoi béta na wenge? Pourquoi combat wenge dans la terre? Mais pourquoi peu au tchèque Mignon Abraham azande travailler na wenge maza wenge? C'est-à-dire quoi? Azalaka sous na wenge. Mais bon là, tu t'arrêtes image ya wenge exact. Quoi, nous travaillons na BCBG, les là comment ça la carrière na ça va souffrir, il y a mo comme dans union comme. So au moins na boyibiso nga wenya okaye mais tate ke na parcours ya poni chemin na yeke yaya na Fally a aider mabeza wa eza wapi donc il va sortir médiatique mususu oyo uta pas mignon oyo uta la ba fanatique à faire bouré bara ko barantie na mama mususu mutata la intérêt na tango cheke aza travailler monter côté wana au moment ye moral ba na mwana wenge to boyete ah ozo travailler na kati ya Congo esengo sikoza etake na attaque dans les cordons. Journaliste. Après, on va travailler. On travaille dans le Congo, c'est ça le problème. Il y a une photo aux différents sacs. Et dans la bâtiment, toujours na ndenge ke oyo ye azalaki travailler à BCBG les là comme indépendant. So il va aider là on a betane c'était ma beza. Et là c'est ça le problème d'ango. Mabeza. Alors que l'autre bête au tamulaïté, to kino tamulaïté, peut-être moi ba conseil na ba makambo to lobeli, mais to bandi na sujet Ken Piana, to yé na sujet à la fille Maria et puis na dernier sujet Mignon Abraham. Moi ba petit conseil poto. Donc dans tout ça makambo to zo luka oyo mokila ba teketika la biso to sani. To roleka na biso on a bisa ke Valérie Bilingani doki oye baga toujours que mokili eta toujours ya biso Priska basuki doki motema ya Valérie Bilingani doki kolo aye bakozana bino doki nyoso tout ezana ngo ya limemia ekenda batu etikala batu ngambo ya bomo etondima eta toujours mabele Clarisse de Canton na pesio bambote na mosiko zali Nathalie Lutadila Chaga Lutadila Amigo J Lutadila avec Richard Akunji Ariko Akunji D0 kola danao Didier Sanda Animas kolo aye barobatela yo toujours Teliko y prêtre grand-père Gauthier Mouteba Vonva yoka Dodo yoka Pitu Kinzeni Molobeli yo yebi toujours ya pera ki tia la Molobeli ya bana toujours ya Fokobel Cordo et Moro alela na libanga na fort donc pera ki tia la soro ye fona memelo Cordo yo yebi ga ndenge ezela toki na tel lisusu Sam Kuku le nécessaire motema comme papa ya robe mobimba Sam ya Aimé Kuku donc ikolo aye bakozana yo soki na moi lisusu Blaise Louye Ntita charge ya bana ya mwamba donc vision pe provision ezapa na yebo pesa confiance nyo surtout ezana nenga limemia Christoluye na petio bambote soki na taille lisusu Chiraki Nikita Cardozo kolo abatela toujours Joke Kembilo
Christian, ambassadeur libanais, le qui a pas chombika ikolo aye barobate la bino, Konissar avait toujours Fabrice Bankimi, mon neveu Rofi Makangi la kolo azano, Claude Moseka, pour son moyen de souki a mindele, yo yebi nengezela toujours na souki a cordon, yo yebi toujours boss papi matalata la matos. Le boss papi matalata la matos. Yana Didier matalata la doc et Konissar aligno mingi boss papi matalata la matos, plus que boss samaritain doc qui kola zaranao doc qui nyoso tout. Et dans la nenga limemia, merci beaucoup. Nous sommes déjà à la fin, on a fait Simboti na batutu balinga. Je salue Maître Adelard, dans mon ça la moi bien. Na PC Bamboti Belé, na PC Mboti na Sam Koukou le nécessaire, coffre fort Europe Mobimba. Et Mekoukou, Sam Koukou, maman, et Mekoukou. Na PC Pena Bangoni, surtout Bambote. Merci, na batutu bazuta en talabiso, on se retrouve prochainement. Ciao.